Eh, nga moko yoyo ya dora naye sikoyo komeka koyemba sia Pierrot Sancho PN TV nalobi eh, mama na yo aza malamu Malade na olobela eza esinga. Docteur, nga. Docteur, eloko tolobela donc comprendre. Oyebi eloko tolobela. Oyebi eloko tolobela. Tala, la reine nyonti. La reine na eloko ba. Oyebi eloko tolobela. Osa sembla. Yo opesi nga sida, ntumba, nyama. Na regrette kuna episode tokutana. Omoni ba yo. Tosala divorce nga na yo. Sango. Mosala no mpona kozwa yango. Ya dosemeki no sida, ya no sida, papa ya bino sida, bandeko na nyonso ba sida. Sidonie. Nga na pasi. Nayebi. Ouais, minute oyo na na sida. Alors, makambo wana ndenge bozoya kozongisa yango lisusu, il faut bo comprendre que ndenge nini ezo se choquer nga. Totalaki tosali ba examen ya makila donc koloba tosali examen général ya motuya eza tu sais na vie nyonso ekoki kokomela biso. C'est ça vraiment. Na vie, oui, c'est ça. Na vie nyonso ekokomela biso. Biloko mosusu eyela biso na vie tosetandwa nango te. Ezalaka volonté ya Nzambe oyo ekomeli yo. Ekomi eza tosali ba examen nyonso tokoki kosala ya makila ya masuba nyonso tosali tozwi ba maladie oyo eza na kati mais ya maladie oyo eza tozwi awa me nga nasenga na yo ya koloba no eza que maladie nyonso ezaka maladie eloko ya typhoïde malaria nyonso ekomaka Maladie na biso babola yango wana. Oui, oui. Mais soki ozwi traitement nango ozala nango bien. Ozala nango bien mais ozalaka na courage. Ozalaka na courage makasi ozala forte ya ko ya korespecte kaka oyo tokoyebisa yo oyo tokopesa na comme consigne ya korespecte bakisi oyo tokopesa yo e na nyonso totali oyo biso toretenir na kati eza positif epa na yo. Natika kombo banobi. To osasenga nzambe, osasenga nzambe azemi te. Positif, naza na zemi. Oh nzambe merci. Kama ene ma prière na ngai vraiment. Po non za non, na seba non. Positif yango eza ya nini non pa. Positif oyo totali yo eza ya zemi te. Ya zemi te. Ya zemi te. Oui, eza ya zemi te. Sois courage. Oyo tokangi eza ya VH. VH na ndeni non explique nga non. Docteur, maquiller eleki nga ou bien na comprendre te explique nga non bien nga. Eza makasi. Eza non. Moni avandi boye omona kwa na makasi, so na makasi te ndenge nakoya boye ndenge biso pai. Oke maladi nini na comprendre te bana papa maladi. Non, ça la possibilité te oyebi soso so tokasi. Te pai mama. C'est problème. Yeah, Sois à l'aise. Sois vraiment à l'aise. Sois vraiment à l'aise. Maladie na VIH eza emema moto mpenza na liwa mpenza te mpenza mpenza te mpenza mpenza te parce que soki olandi traitement na yo Sois bref. Non, sois bref. Oui, non, ça bref. Malade na olobela eza esinga. Docteur, nga. Docteur, nazwi sida wapi docteur? Nite azaka mobali moko docteur, nazwi sida wapi? Docteur sida. Docteur, docteur, oyoka mpasi nga nayoka. Non. Tala, docteur, je suis oza sida. Te docteur, namituna, sida nazwi wapi? Te docteur, nazwi sida wapi docteur? Nzambe akominga nga aza fidèle epai na ye me eluka mpona esanga yango oyo mobali oyo mokila docteur nakoka te docteur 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 aide moi docteur nasali mpona livre docteur mama mama docteur Saki lobi ti lobimaki eglise tozalaki wana na Christ Emmanuel epai ya apôtre Pati. Lobi na biso mateya lobi sur mateya papa ateyaki biso esalaki esali mwa un plus mpenza ke na sesante bayaki ebakisaki eloko na vie. Mama Nzambe, il faut totika ovandi parce que le moment oyo ovanda mpe moza nango eza Nzambe moto azopesa. Donc ya lobi soki ozalaki na mateya ya lobi, donc na yo moko olinga kosepela. Moïse, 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 nga asala nini Moïse? Nga nasala nini Moïse? Nga nasala omona nyonso na bwaki wana. Nga nasala nini Moïse? Moïse, obomaka lelo. Obomaka lelo Moïse. Moïse, eloko ozosanga ni yango. Musazi mwe tala. Moïse, eloko ozosanga nde yango eh? Tala, Moïse oyo tala. Tala. Tika nga. Tika nga. Tala. Moïse. Écoute non. Écoute non. On est en français. Écoute non. Bongo na nga nakanga monoko. Bona bila epa na yo. Eloko poni mosali na yango. Tala, ozwa nga mabe. Tala. Yoka, yoka. Oye zela, oye mbala moko sakolo biloko bango banzi oyo lisusu yo oloba sikoyo oloba lisusu tala yo ndumba ngai azaka fidèle ndumba nyama osakana tala tala moto oza wana yo makambo na biso okota te okota te vraiment. Bon, bandeko ba ngai, nayebi bomoni ke nasangisi biso banso tovandi awa. Eza problème moko grave mpo na bana na biso mibale. Oyebi ke ba problème ezalaka ezalaka mais ebongi moto epela te moto mo Dawidi. Hein? Mwana wa biso azalaka serieza. Nde ozomona ye boye aza orphelin de nyonso. Sango na lobi hein. Kumema biso place madawudi wana te. Yo kende kaka nde na sujet yo mbala moko wana ndi uloba. Kumema biso na madawudi te. Sikoyo oyo biso toyei awa ezali nini? O tala bosakana na ngai te. Oyo biso toyei awa papa kumema biso na madawudi wana te. Biso oyo eloko esali biso tulongwa na ndako na ngai na ya awa na ndako ya mwana na ngai mwana na bino oyo wana fwandi na katikati moto apeseli nga mwana na ngai sida. Sikoyo yo olingi biso nde tusepela to tubetela bango milolo bongo oyo ozali nango nde posa. Papa, biso mwa biso tobiki azala na vie ya mibali te. Azalaka simple, toyebi ye na vie ya mibali te, na vie ya loyenge te. Toyebi na vie ya loyenge te. Se mwana bino moto apesi mwana biso sida, apesi lipasa na nga sida. Ye atambola mabe te. Botiele ba caméra cachée. Kekejane. Nani yo? Ah, botika ba lezo na papa. Écoute, écoute. Depuis to banzo loba. Naomona solution moko te oyo boye kopesa. Jusqu'à maintenant, eloko tolobela donc comprendre. Oyebi eloko tolobela. Oyebi eloko tolobela. Tala, yango na nyonti. Yango na eloko ba. Oyebi eloko tolobela. Osasambla, yo opesi nga sida, ntumba, nyama. Na regrette kuna toujours tokutana. Nomoni ba yo. Tosala divorce nga na yo. Sango. Sango eloko te. Papa. Sango eloko te. Na defa bino nyonso. Oza defa mutu moko te. Papa, okoyebisa. Tia na se toyoka nanu Jobo aya loba. Oseke hypocrisie botilela ye te. Ozogunzama liboso na bango wana lokola moto moko alinga loba verite soko mpe alinga asenga bolimbisi tala zwa bitambe ye wana telemisa yango tyango ni kiti so wana nakomele peso kama monoko yo. nini kindumba kaka Ya do atuna tokende pa grand sœur bani jour tozali kuna banini te akozwa te ya makambo matata banini yoka nayebisa yo nani yo mabele wana nde yango bato oyo baoluka nzela lini bazwa yango so bayelo likambo so nayelo likambo ya moins sérieux omona yango kaka sérieux ezali biso makambo ya moins sérieux omona yango kaka sérieux so navanda na wana mwana mpasi okete mpo oza utile na société yoka ngai naza utile na société yo oza utile na famille nayebi bojo tozalaki ba grande sœur eh, yo utile na famille ko tozalaki ba grande sœur yoka te tozalaki ba grande sœur nayebisa yo mobali mama na ndumba nayebisa yo oyo obengaka sita wana eh, oyo frère soki frère soki sœur soki frère soki sœur ye wana mama na ndumba bomona bomona bible nde yango wana nde nayebisa yo eloko ya grave eloko ya grave toza wana te yoka sikoyo nzokande mama na moto escro ah, nazoyebisa yo tala wana kwei te wana nga na kwei wana nga na kwei eh. yo bobundaka eh, obundi mpe moto obundi mpe obeti moto yo obundaka nabeta kutu ya moko ah, c'est bon obeta ya moko na chikwanda c'est bon obeta lisusu kaka semeka apesi grand sexe sida semeki mna apesi grand sela mino sida tipa wana asambelaka wana tika nayebisa omoni ndenge na babible wana eglise wana mama na escro logique wana eza sida na kati mama na escro apo mama donc basere tout église wana tout basere tout église wana ya ye oh. apesi grâce accident donc église na kopanza so bango bayoka na bango oh donc tina tambola bango atambola na sida ya nzoto ala mwa leki mwa kizengi bwa oyo oza normal ofinga mpe aleka mwa kizengi oza normal soka normal soka normal siko pwani olingaka ah soki aza normal mpo nini olingaka nga te nini soki aza normal mpo nini olingaka nga te kende olinga yo te omoni kaka ndenge moko na ndenge wana ayo na ndenge oh, kaka na ndenge wana ozali wana omoni eza bongo eh? ah. se famille na bino famille ya sida mo famille na bino ata osololi na motu boye fo azwa yango eh, eti nga boye na apango ozwa yango mpo na ozwa yango ya osemeki no sida ya no sida papa bino sida bando na nyonso ba sida eh, sidoni papa bokilo nayebi ke tokabwana kala makasi Naye kaka na se excuse liboso bwa yo ba nde tobendanaki bendanaki wana eza nango na ntina te totya na se bien sûr ke mwana bwa yo apesi mwana bwa biso sida biso kutu tozwi perte tokomi na de perte toza na kizengi na sida ekomi nano bapapa sango ndenge yo osepeli mwana wana apesi mwana na nga sida omoni malamu Bon na ye tomatisa lisusu dossier toyoki ndeko bwa ngai tokitisa sikoyo dossier. yo bwani yo osepeli ni wa osepeli ni yo mwana wana ndenge apesi mwana oyo ya ngai sida tala mwana na ngai Eza likambo lulenge azali azalaka boye te mwana soko mwana ni o soko mpe mwana ya basali ni o azali bandumba apesi mwana na ngai sida tala papa omoni kaka mokolo wana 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 ngai po esprit na ngai nde ezalaki kaka te na se soko te toye topanzapanza te mais tozwa kaka calme biso banso tomipartage ya zwi ye mpe aza nango lokola mwana boye apesi ya ngai seri ngai kateli seri ngai kateli nazalaka kateli wana mpenza okomona kaka likombe nga yesu kristo bali moko bopanzani mpe mbala moko ozokoka lisusu te eza makambo makofi te deja tovandi mambo deja elekaki la reine azala su na ndako te ekutu eza boye tozovivre kaka donc makambo ya kogangaganga kaka eza lisusu te okoli batension nde oyebi eh, sango nde deja tolobaki ouais nana mpasi nayebi minute oyo nana sida alors makambo wana ndenge bozoya kozongisa yango lisusu il faut bocomprendre ke ndenge nini ezo se choke nga ndenge nini ezomatisa nga suma donc heure moko il faut kotika mpe kobetela biso masolo wana donc tututu boyaka nango lisusu te parce que déjà akenda akenda mamesu yango na ye botya kaka na se tozala calme so tokutani na nzela tolekanaka te mbote ezalaka très nécessaire na vie mwana ina azali na biso sida ayi ndumba. 9 mois ya pamba. Ya fele. Bon, papa bokilo, bon frère, namoni tokata makambo. Eza kaka maladi. Malgré ça tozo kokata Totia makambo. makambo kita. Yoka nanu, yoka nanu papa Sango. Malgré tozo kokata makambo oyo. Mais oyebi ke lipesi nga mosala. Totia na se. Mwana oyo ndenge yaza, nazali na mwana na ndako, mais ou bien mwana na nga aza na ndako ne mais nazo vivre ne eza na vie Ndeko moko ya bwa ngai, mokili akufa. okendaka eglise te? Okendaka eglise? Totya na se bateyi biso boyokani bolingo. Namoni ngai natiki bino. En fait, nasepelaki vraiment navandisa bino famille mpona solola na bino mwana osenga bino bolimbisi mpona nyonso oyo elekaki nakoki koloba bozalaki na badispute oyo ezalaki na kati ya famille concernant camp oyo ekomela ya bino donc technologie wana eza vraiment évolue nde nalobaki e tozo koluka ndenge nini ya kosaisir oyo eza makambo ebele nde tozongisaki badossier ebele nalobi sida sikoyo sida bokomi bosanzi tokolezi bokomi kotala yango ya miso non eza ndenge olobelaki yo ozali mblevi na bato ozo ofandisi biso nyonso awa mpo olobela biso likambo bato balandaki kaka banini moko tozwi ngai awa na ndako oyo nakana koniata te soko ngai naniati awa na ndako awa ezali mpo na tate sango azali wana na bana na ngai ngai napelile mwana na ngai mponi mwana na bango papa na na comprendre oyo ozali eh, na remercie nzambe mpo boye mpe na mosala nzambe oyo ezali sango abe euh, premièrement naosenga bino nasenga bino limbisi première fois odesama nasengi bolimbisi bolimbisa nga vraiment euh, kaka ndenge nalobi matériel technologie échangé mais aide nyonso tokoma osala ya technologie eza élevé tomekaki ko kolabore badossier mosusu baanalyse mosusu tosalaki mpo na bato e toyo comprendre ke matériau oyo tozalaki nango liboso ezalaki na baerreur et maintenant tozwi mosusu oyo tomeki kosala tomoni ke ememi biso na baerreur moko oyo tokaki koimagine te Erreur ndeti nini? Euh, baerreur nakoloba na baanalyse oyo tosalelaki ndeko résultat oyo ebimaki wana positif Sinon deuxième oyo tokoti tosala lisusu eyopesa biso que résultat oyo topesaki wana ezalaki ya malamu te ezalaki yango te résultat ezalaki yango te neti ndenge nini donc tocomprendre te explike biso ya fete to fait comprendre na mokuse eza que ndeko na biso ya mwasi azalaki na sida te voilà pourquoi nabengisaki semaine oyo ezoleka ndeko boyoka nanu ndeko bwa ngai dokotolo oyebi place oyo oza ke toza na matanga yango naye koloba toza na matanga Docteur Asani, docteur apesa mobali na ngai moi. Adawidi. Docteur, mama. Luzela nani? Zela, Zila, docteur. mama. Ndenge oyebi Mama, sanga Zila. boye docteur. Papa zela, papa obenga moto epesi ngoi. Zila, zila mama, zila. Papa, nani? mama. Eh, Zela, zela te. Mama, eh, mama. Mama, mobali na ngai, mama. Moko kaka Moisi, mama. Hey, babi soki ezalaki yo eh? bomoni histoire kitoko eh? Eh? Docteur apesi résultat ya mabe donc yaya aza na ye na sida te mais docteur alobi aza na sida epesi paniki na libala bato epesi paniki na couple a ah, couple bakabwani na nsima yango mobali ake akufi mobali akufi ape docteur aye kosenga bolimbisi balimbisa ye ke bazalaki na bango na sida te nayebi te soki ezalaki yo docteur wana osala ye nini bafi nyonso balinga la reine ya forêt donc epart apele madame matala mpona na biso na pierrot sancho pn pierrot sancho pn ebomi biso basurprise ebele bomi biso makambo ebele bokontinue kolanda bosabone mpe na compte na biso ya pierrot sancho parce que soki bolanda biso esala biso mwa bien ematya biso baencouragement bokontinue kolanda biso na Pierrot Sancho PN bobosana pe te chaîne na biso ya sika ebimi mboka mwana. Merci, merci, merci na balandi oyo nyonso balandaka biso couple des artistes international na kati ya Angola. Balobi les artistes international. Hein, balobi les artistes international. Ndenge omoni biloko ndenge ya kitoko, bagaga ya qualité, bafilme ya qualité, babi bosabone kaka na PNTV, babi Pero Sancho PNTV, babi chaîne eza moko Pero Sancho PNTV. Biloko moni bafilme totikeli bino, babi filme moko qualité, bagagi moko qualité, tosabone kaka awa. Omoni nabimisa miso, nabimisa bino miso kaka boye, nabimisa bino kaka boye, babi chaîne ya kaka moko, s'abonner Pero Sancho PNTV. Gene Mukasa le président Yannick Esika babi bino tout bana Luanda babi all groupe les artistes internationaux non bibi international ya Angola te Uganda te international dans mokili mobimba babi bajua bien lokola bagénéral Mukasa président bajua bien lokola bayannick esita dans lokola basylvie lukemba tozana bosabone toujours na bo motema esuka awa bozwa na mille esprit oyo bosabone PMTV bolinga baartiste ya bien okutana te seze mobali ya mbinga sanga mobali mwana ba string na kati ya pantalon banini do toza na bolinga komona bebe kitoko lokola reine mwasa kilo biso toza na toujours misa babibe monde entier bobosana mpe te bagage ezoya bozela yango a bientôt bagage ya bien. Bandeko ba ngai banso boboto, naye kolanse bino le seul chaîne bozelaki boyoka. Ah! Olingi otuna ngai soki chaîne nini oyo bato bakokuluka? Baza kozela bayoka. Chaîne na biso ezali kaka moko. Piero. Sasho. Sasho. Mpe ena. TV. Bolanda. Soki ozali na posa ya babiloko moko ya bien. S'abonner, partager, aimer na chaîne na biso Pierrot Sacho TNT TV. Les artistes.